Toloba depuis musique ya Congo et banda pona yo pe mutasala musala koleka papa tabula ya zate. Quand on a confié une émission moko alobaki depuis pena musique ya Congo et banda amona ka mutu o asala abeta musique koleki azate. Papa, to marché moté to zo de sume pa nzambe. Mutaleki seigneur lei. Wa leka na koyemba na ko composer banzembo azate. Koratete le 17. Le 17 décembre, na Aqua Flash. 14e mairie limitée. 14e mairie limitée na poids lourd. Boya ebeleo nga lipamboli ya suka mbula yangu wana. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Merci beaucoup. Église universelle, pentecôtiste, charismatique, ministère des affranchis. Oye kumba makana, prophète messager, l'homme de Dieu, l'homme de feu, l'homme selon le cœur de Dieu. Moto oyo, azo kamula satana matoi, pe satana zali ko pakata net kaka na film. Yenani! Emmanuel Dodi, ndimelanga ike. Oyo azali mosali na nzambe, oyo nzambe azali ko utiliser puissamment. Na cadre ya ko célébrer fête ya grand salut, fête du temps. Oyo ezali mokolo oyo tozali ko célébrer. Mokolo nzambe akutana kana mosali na ye. Prophète messager Emmanuel Dodi pote abanda ko servir yepe ko kangola bana nzambe nyonso. Talatina bazali ko bengi sabino mokolo ya samedi 17 décembre 2022 à partir ya 15h ngingo ti 18h30 yo motozali na mikakatano. Ozali na ba blocage ba faire. Maladie incurable. Ozali komona solution te. Ngana yebisi yo yaka komona nzambe ya prophète messager Emmanuel Dodi akokangola yo na niveau ya 2 fois te. Tunangai ekozala esika nini? Awa na Aqua Splash. Oyo ezwami na croisement ya Poilu na 14e rue limité industriel. Awa nzamba komimonisa puissamment na niveau ya 2 fois te. Dit amen. Mener en toge. Nara posa yo peno e marafere. Omoni ki angelu na yo. Na ki angelu ya fere. Ser. Nzemba sera mida ara bo ye ma ora fere te vraiment. Po oyebi ke yo na fere. Na ebite. Aussi les Mitolité misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière boyeba ke eyena idéologie ya sika donc soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na numéro oyo oza mobimba ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement. La clinique Misunga, Bajeli Bino, Wifi a opéré surtout que vous avez internet au début. Donc, ce qui est pour nous, Avali Kobela, Olingi Oyeba, état de santé na ye, Okoki Kobenga ye, Sali Kukuma, Ozwa Ada interférence dans la. Maman, bonne santé. La bonne bien. Ce qui est pour nous, a vu occasion de consommer soin na mitolité Misunga, Yebake. Kuna na tongo osamo bimba na petit déjeuner pe na pokwa yeba ke pas d'hiver et d'aller na point fo okolia okondima teke osali na hôpital bazali na basali ya opération sans oublier test oculaire donc osamo bimba ke na mitole misunga ekosala ki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali pe na dentiste mino ekozonga tumu pia misunga batretaka pe cataracte yeba ke okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya Lyon. Misunga santé c'est gagné. Alors la clinique Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est Kembe ezali ezate. Personne m'a conduit, au monde qui est bien là. Ailleurs, il y a Nathalie Makope.
Fali azo. Tumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Ah bon? J'ai des livres mon conduit. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City. Bana poto, bana ya Paris, bana ya mokili mobimba. Restaurant chez Djonga. Hey yeah! Restaurant chez Djonga. Nouvelle formule. Oye ye lisusu na makambo ya sika. C'est-à-dire que awa ba fandisa akei na niveau ya 2 fois T, surtout que bazali na ba service ya elengi. Awa soko koti, bazali na plus de 80 places assises. Mais côté ya Bilubu, enga ye. Awa ba vandisa spécialité ya Bilubu nyonso. Ezal africain, to européen, kasi pona ba congolais fanda na oniepo awa okolia po kokata musapi yo muto ngosa sa fête ya anniversaire baptême mariage conférence to réunion moko boye yaka awa na restaurant chez Djonga oyo ba fandisa masolo tu joli kitoko na service ya qualité pona Bilubu elamba maka awa yo muto lingosa la emporter ndengo sali commande kaka sikoyo balambeli yo mbala moko pe oziango za mobimba restaurant chez Djonga ezo fongoma tous les jours du lundi au dimanche 7 jours sur 7 à partir ya 8h ngingo ozamo bimba oyo adresse nango ezwami na 4e rue François Villon 94 230 Cachan pona bato oyo wongibosa la commande to réservation okoki ko benga na numéro ya téléphone oyo Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Djonga. Restaurant chez Djonga yangonde fandisi Bilubutu awa na kati ya Paris pe na mokili mobimba eyokani. Salut chers internautes, fidèles téléspectateurs, vous qui nous suivez les partout à travers le monde, bonjour, bonsoir à l'ère à laquelle vous nous captez. Botala biso na ba Paris, botala biso na ba USA, botala biso na ba London, botala biso partout. Et si ka bourgeois bon libaku ya Rolanda émission Yalelo, une émission qui est présentée par Aïdor Bokwala, Moutali Kassou et Ken Piana Makizembe. Avec eux, nous allons recevoir pour vous un artiste congolais, une légende, icône. La musique est amour Kanabiso, au nom de Maman Mbiliabel. Baza bateau, ça vraiment fierté amour Kanabiso. Baza bateau, on a toujours notre drapeau. Il y a culture congolaise partout à Zalara. Aujourd'hui, on a bien décidé de le recevoir dans notre émission d'aujourd'hui, vie de réalité aux eaux des Cabons sur la toile, de rimer à trouver ba histoire naïe. Tonzo Libaro sur l'angolelo na la grande dame Maman Mbiliabel. Derrière la caméra, il y a Ozé Mukulu, Makongimbi, Whisky Wishia, régie finale. Nabi Gesso, vous avez complété Nabiso Boutalabiso na film news, na ben RTNC 13, abonnez-vous massivement na Moutali Kassou officiel, Aïdor Media TV, abonnez-vous massivement. Film news, abonnez-vous, c'est une question de nous soutenir. Comme je suis passé dans un plateau, je commencerai d'abord à saluer confrère Otozana Bango et puis nous allons passer le micro à la grande dame Maman Nimama Mbiliabel. Yapito, bonjour. Ouais, bonjour. En tout cas, bonjour Aïdor, bonjour Maman Mbiliabel. Bonjour. En tout cas, mbote mingi na bandarepa prophète Emmanuel Dodi, prophète et messager. N'engé tofandi boitoza ba affranchi. Na Maman Mbiliabel affranchi. Donc eloko esalanga plaisir, Maman na biso asala musique na golo ba Maman moko asala musique ya bongo azate, mais azana adresse moko fixe, place à Sambelaka. Vraiment eza exemple munene ya grave côté la moutonette Maman Mbiliabel azana adresse fixe ya place ya bonne de la en tout cas et zo pesa biso sur motivation ya ko sambela ya ko luka pena elongi ya Nzambe parce que nga leki Maman Mbiliabel ne lo côté na mokili o Nzambe atinda biso azana ba œuvre oyo etambousa Afrique etambousa monde donc banda ko Maman Mbiliabel akotaka na parcours nanga pona kota bandako wana il faut nasambela Nzambe yango pena makasi pena ya makasi donc esalinga plaisir à tout.
Moutalika Suliboke. Bonjour. Bonjour à tout le monde. Hein. Bonjour à tous. Bonjour à Maman Bilabel. Sœur Nanga, on a respecté Kati. Ma dernier souffle Nanga parce que bino mona théorie. Mais na mona pratique. Donc moka tout na leka na mona pratique ya ba musicien congolais. Et ça na mon côté akoya ko sa ke ngana za bona otala boy. O a Tembe et Agile Sanazali. O tozala nae depuis. Donc plaisir d'avoir voir le plateau parce que tant de Solana sœur Azara ouverte tellement que vous sentir que relève na no yete parce que ba o ba lanier donc ba o ba zo exemple baza ouverte net yete moi le lendo la ta mingi mais sœur na biso na habité to expliquer ba tu ye ndenge nini mais le lendo na boire na mai et puis sœur a buka na raté pour na biso danger celui ka mwana ma bemo yo ya biso leki keba. Et là, on a ça la table. En tout cas, merci, Mme Bilabel. En tout cas, la personne nous moté, na oyanga Tanguy Brice Lulendo, les boss, les seuls Congolais amis de Bill Gates, moté Mama Fefe Fanzou, na groupe LTB na Mobimba. Merci vraiment. Et puis, ba moté na ba franchi tout bazar dans le monde entier. Événement le 17. Bobo Sanate, tu vas dans Mme Bilabel la coulisse avant ba tcha ba caméra. To kamwe biso nyoso nzela mo ndeni décembre rezo kende mbangu boy ndeni bona na kweli kokoka mbala moko mais tout ça na grève événement za na aqua splash na 14e rue na Limete boya ebele le 17 wana to biso nyoso to savourer nzambe to yeba munena nzambe mukolo wana et puis mukolo prophète Emmanuel Dodi akutana kina nkolo et puis pona ko démarrer mbote na pesi mbote na boss Emmanuel et lutte Boté ma maman Rachel. Yesoko moniye. Omura mamoge. Kota maman Bilabel. Ma fissure ezate. Boss Emmanuel et lutte. Boté ma maman Rachel. Puissant. Donc il faudra boire que le roi lambio. Boss Emmanuel et lutte. Deux fois té. Boté ma maman Rachel. Ah oui. Té. Yé pena zagara maman Bilabel. Et puis ce tout. Dali sous pembeni. Moutazo contrôler Zambie. Moutazo contrôler Austral. Kulutu Jojo Mandiki Mapata. Toujours na pointe. Moutumbi Mababanda ou yembe depuis si filo collé. À quoi y a raté? Ah bon, hein? Donc, merci beaucoup en tout cas Ken Nazong Seliaïdo. Merci beaucoup Mboutalika Soula. Maintenant, nous saluons Maman Bilia. Bonjour maman. Oui, bonjour. D'abord, nous repensons na okumbisa kolo ya salamokili. Petit surtout à permettre biso moto kutana. Amen. Pour pema ya mutu ezara ya ye. Sora lobi a yo lelo komate okomate. Après simbote belé na prophète na biso Emmanuel Dodi. Vraiment nzamba bakisili mikolo belé après sous ba sagesse pour akamba. Akamba église ya malamu akamba ba franchigno suna pesino bambote belé bobo sanate événement za mondene en tout cas le 17 maman Mbila la mono vraiment na émission aux bien nini ya franchi ouais ah ba franchi boye to bongama le 17 décembre boya donc mutana mutaka kozwa likabo na yo nzambe abombela kiye boya ebele na pesino bambote belé place bozali nzamba batela bino en tout cas to monana so moninga te bo mitungisa mate na luka mike voilà maman le roi tous en parce que je tiens à vous signaler que ce 17 tous à la bonne à Aquas Flèche na 14e mairie et si cap tout moni maman Bilabel icône ya musique à Congo et ça la ronde ni comme une star comme vous parce que mingi ba comme rappel tu bino ba musicien permet ngalo ba moto ba mona bino ndenge bino batu ya satana maman Bilabel au vanda vraiment l'église les affranchis qu'est-ce que vous avez trouvé de spécial permet le prophète Emmanuel Dodi matéa après ça matéa wa liboso na yoka na yoka pa batu musuti ah bon parce que matéa mingi azo kende na nzela pena ndenge sengeli par contre sur kena bipa e mususu na tangi kombote sans polémique en fait sans polémique on a azo critiquer musala au salaka il a za bongote kaka na musana osalaka bi mama kumisaka nzambe tambola na sembo sala musana nzamba pambola yo phrase on a biso baloba ngote muso soka monika musicien musique ya mokela bi maseke bata sata obaya ya mutako sauter c'est-à-dire musala nyoso tu nzamba pesa biso na mokili alobaki te ke biso tozala ba diacre non ouais siko songa pe na lobi na koma pasteur siko bongo siko prophète na biso Emmanuel Dodi
Aosani. Toko sala biso nyonso mosala moko te. Nzambe akabola. Asali prophète Nabso Emmanuel Dodi, asali Mboutadi Kassou, asali Ken Piana, asali Alidor, asali yo mutu na mutu ba pese ba tâche na ye. Na tâche na yo sala ngona sembo, c'est tout. Wow. C'est tout. Bozaka na ba makanisi te barrière pensée wana teke misuso bilia belango asa sirène ndenge nini ya azaka na baridi te non. Et ça, il va me rappeler Minga. Strong, la belle sirène. La belle zandoki, azaboye. Asina contre la sirène à Maï. Et ça question, il y a discipline. Tout ça, c'est la discipline. C'est tout. Moi, je ne bois pas d'alcool. Ok. Nakendaka bar, nakendaka boîte de nuit, nakendaka casino, nazalaka nandako. Nazaka concentré nandako. Nalekisaka l'heure nanga entre musique na ba novelas. Parce que dans la nouvelle, na tiraka ba leçon mingi na bakati ba cinéma. Obi cinéma na ba sala yango. Ezaka na ba réalité moko, ezaka na ba vérité moko na kati. Soza mayele. Ozo ba leçon. Ouais. Par exemple na vie. Oko sala 100% nini o sala 100% en confiance na camarade. OK. Meilleur ami na mokili bazala raté. Pour côté ko na minute. OK. Surtout biso ba congolais to koma faux esprit zombie nzamba azotala biso ka place aza habita bano na pesi bango ba minéré tout mais bango moko ba lingana ka te ba linga pe mboko na bango te oh nga soki mbila pe na loti ba bi akosi oh nga na lota ki wana nzamba lobi na nga yebisa bandeko na yo ba lingana et puis ba linga Congo ponga na sala même attendez to kenda ba église. Emmanuel Dodi, prophète Nabiso, a pesa mateya kitoko. Siko yo muto uti ndaku. Tango koti kuna kozonga pamba te. Retenir mateya lobby. Éthique. Ozongi nango na ndaku. Très profond. Nde esungi yo. Mais so ozo kende po odenda po balulo na peni na keni piana. Ouais, Alidora lula yo to Mboutadi Kassou le quoi ninga basi minga lula yo. Wana. Ben oui. Si. Colonino. Oh nani le plus beau de la diaspora, j'ai dit ça na fait le quoi Zakana Mboutadi Kassou na nani malulanga. C'est pourquoi au moni na bana oya biso ba leki na bana baye bazo percer penzate parce que idée na bango na mutu ezate ke na yekola musala na epate Afrique non bazaka na idée mi balé tango aye asali moi fier na ye alakisi matosa ningisa abi nazwa ministre nazwa grand journaliste nazwa nani c'est pourquoi ils ont simbaté. Na Congo, et ko simbaka jamais aussi longtemps que to bongo limité maté papa. Ata soko soye na ndeko na yo. Ola ina kanda nzambe liga bongo te. OK. Sili sakanda. Bongo ko oya ko senganga. Na yelo ba me comme na Bible. Bongisa bongo ya ko senganga. Parce que to linganité. Toko selanga na étranger te bande biso moto linganité au moins mutu mususu ozo kita na aéroport tande otalo dans les pamba au salé le côté et puis na biso ba congolais mutu mususu alingaka yote natala ki ngona nani sango bolimbi sanga mutombo na pesi bambote belé wala ba sango alobi mutu alingaka yote o yina yo atopesi mbongo akolingaka yo jamais parce que dans la vie toza na deux races race de vipères et race de Dieu ba race de vipères baza ba race ya Caïn abotama mabe a pas changer raté ako changer te kolinga te o changer ye yo ki maende musika ko yina ye pété éviter kaka distance attends la famille est sacrée quelle famille très profond. Attention, papa. Alors, sœur, oui? Comment faire pour découvrir la vraie famille? Si, nga zarason ina découvrir mutu. Nga sina sala période musuna lala 2 ans na mabele. 2 ans. Comment ça? Na limité na ndako na nga limité. Na lala 2 ans na se. Volontairement? Oui. Na lobi fona lukendo ke ilungi nzambe. Na zo comprendre le côté vie na nga ezo kenendeni. Na lali na se. Premier jour. Deuxième jour, troisième jour.
lundi saki na ba sujet na sec 3 jours à sec na sali léger na sali un mois à léger na ko découvrir na vandi pe na ndako na za ko lala na moni télévision elingi chambre mobimba oui wanga na ba succès na wana comment qui période moko balbaki na na sida c'était cette période là OK album ba ironie voilà OK faut comprendre donc na sali 2 ans nzambe a révélé nga biloko nyonso tout moko soko za loko anazaka na pureté mingi c'est-à-dire pureté lingolo banini nzotologie mapankolo biloko wana vraiment na sala kangora ngara balati bon ngara na mutu na mapankolo to balani te ndako sala ngo pourquoi côté ara batwa te il faut que ça na raison mbutali kaso secret na muso yango wana na lingara na za toujours pur pour ser oza kitoko ya blague pas mais merci na fleur kitoko ngonde merci na fleur pesinga mais parce que na sina meka na vie na nga na meka so na sali busoto nzambe afia kolaka nga makasi eza lokola nzambe akelanga tinga na musique mondaine mais alingi na za l'exemple OK na sala ka buzoba te na za la boye so na zui muke na kabolaka ya lefo la tikani eloko te na ba orphelinat na kendaka omona mwana kufi balobi mama mwana kufi ngamo pe na ina matanga na kundi kuzina nga ya 3 jours na tindi mo eloko na sala ka ba acte wana humanitaire mingi mezaka médiatiser te na ninga ko médiatiser mingi te na sala ka nzamba mona ka motema nanga OK na lala 2 ans na se et pesanga ba réponse c'est-à-dire nazalaki ndako mobimba chambre mobimba nazali contrôler ba caméra wana eza ba caméra de surveillance abato mabe bazo contrôler nyusu de ozo sa de A à Z so na sali prière makasi na $1000 ndenge kusila non c'est baro sila pour mutema malamu na yo baro kabatro ko sila ndé ezalaki ya bien te o batobolo maboko OK soko simbika mbongo ezokende nyonso tu naye kokomprendre nga bia vie ezalaka bona bamona biloko mosusu batielanga na nzoto batielanga babiloko mosusu ebele naye kolongola ngo moke naye kokomprendre comment prier kota na profondeur ya prière nzambe soko olingi ayoka bapriere na yo alingaka sali te te yo lingo ozosenga nzambe obala te yo ala na chambre d'hôtel na basi ata misato yebisango oza propriété yo osenga nzambe opeso ndenge nzambe alinga nzambe aza pur à tous n'importe quel musala osalaka mais zala na pureté ate ndenge tokendaka baeglise misu bayaka ye na motema ya mabe mosusu aye na motema aséduire prophète aséduire pasteur aséduire diacre yebisanga moto ya ndenge na soki azongi na ndako eloko nini akokanga rien parce que but na ye objectif na ye ezali yango te et puis na kati ya baeglise satan alingaka église mingi pour akweyisa d'abord prophète akweyisa bato bapemeni ya prophète bazalaka ne wana bazalaka ebele oui nakoso te kokasa te église nde tokendaka wana nyonso bazalaka malamu non misu bayaka po akweyisa mpena prophète église ebeba ekufa parce que sinon so bokweyisa église satan asepeli te nga nazwa leso ebele na vie temba na vanda na seigneur lei ateyanga mingi akotyanga mingi ntango nazala kokretien seigneur lei makambo nange eza kobeba mingi kokasa te nga nazali mama moko malamu non naki na karater mosusu mabe mesero bano chrétien poane ezali basongisongi ya bato batiaka nzembo wanaka ayembelaka yango epesaka okanda wanchaine po wanchaine 3 coups te sino te soki otala bien ndenge nayembaki phénomène yake premier coup nga ezalaki nayembi yango mpo na ndenge ya ensemble en général ya bavie na nga mais sikoyo bato baka pemene ya vie bakotisi ye oyebi songisongi so moto akolobi akotisi ye songisongi kobeta meme ndeko no otie mbeli songisongi yango kulutu simaro mase aloba na nga mpe asona alobi mbili ya bele mokonzi aliaka ngulu ya litoyi moko te elingi oloba nini soki ken pia nayebi so likambo na litoyi ya gauche nani alidor il faut ozili oyoka alidor mpe na litoyi ya droite mpo kotango soko oyeba te ken moto asali faute ozala ba vraie version voilà vraie version
yangwana natalaka bandeko na biso ba congolais bazolela nzambe nzambe asala nini papa nzambe apesa biso biloko ebele oyo bamboka mosusu baza nango te siko comportement ya biso bato nde yo olingi ndeko no te olingi mpe mboka no te siko olingi nzambe asala nini dans tout ça il faut akita ye biso ke en tout cas keni piana linga na mbuta likaswe linga lidor non conscience na biso moko nde esala et puis tokritika kaka mon continue sa kota to finga kaka il y a pas de solution encore internet les sous je te dis tu sais quoi sur l'internet yo po koma bololé bon excusez-moi hein? Moi je suis vrai nasa vrai nasa ka hypocrite parce que sur zo hypocrite au côté ya bande konoté et ko bongate ça dit sur l'internet au koma mayelete okozala perturbé na lokuta lokuta ezake belé mutaza na besoin ateka attirer attention à bateau. Tu vois, pour attirer attention à Batuna, le Kouta, plus tard sur le Bimbanga solo, n'a pas Rolando sous. Au BBC crédibilité, n'a yon moko. C'est pourquoi on a zigzagté, on a beau. So il a zigzag et simbate. Simbate. Na bande ko nga musune bana muso abasi baroba. Maman bilebel andi bagabiso tato yembi. Naza hypocrite, nazali maman moko dur, nazali sadi nazali na nazaka sévère pour muto bonga. Soko ozo ko caresser mwana. A bonga. Ba chaka ona poule ya ko ndima ba monter na sens nini. Po bali balandi mi ko yemba ya mindele. Po yo sangisa tout mais au pona minki mbili ya belo mboka. Po to mona ba lycée na la kati na yo, ba bora uzima, ba ngonyo so na kati na yo. Po yo pona memela ba beti ba pongolo. Yo no memela ga biso bango. Ti lelo. Merci beaucoup. Eza nini eza banango basalaka moi erreur hein peut-être baza ko orienter bango na ba jeune ba jeune bazo encadrer bango. Tu sais quoi soko lingo sala loko ko bosa na racine te racine na yo il faut maîtriser ango ki biso ki rumba ou maîtriser. Ce qu'on maîtriser, la diversité c'est bon. Diversité ça m'a bêté, et ça bien. Mais maîtriser au yabiso. Ce qu'on kangi pena mité ma biso ba congolais wana siko koti si ba biloko mususu. Mais balinga pe conseil té bon. Poko forcer ba onde ni balinga ba conseil té. Ba oya rumba forever o bazunga comme moderne na redi. Ana pesi redi ba bizu place ça. Bon, j'espère que ba yoka ba conseil. Na kanisi ba yoka conseil na biso pour ba kene musika. Parce que 41 ans, il y a carrière na ko continuer ka ko yemba té tité. D'ici ba 9 ans na ko continuer ba spectacle té mais na ko zala coach. OK. Ko zala coach, ko sunga bango. Ko zala bango ba contrat bano ba ko zana na production na fondation Bilabel. La fondation Bandi déjà. Fondation c'est Banda déjà. Ça fait combien d'années? Et c'est Oumeli Banda Kala. Mais na tchaka ngo sikoyo officialité. Mais 40 ans ya carrière na yo. Au betela ki ngo CT penza makasi te pona nini. Parce que ça na sponsor munene photo le bango très bien. Na pesi. Maman Denise Nyakero. Na première dame maman Denise Nyakero na pesi pembote na papa na biso konza mboka Fati Beton. Donc basungaki. Basungaki mais siko tombaki na période ba Covid. OK. Covid de baby si makambo mingi. Ezaki pour l'intérêt ya population mo di place au sangisi bato so i malade ya li bato bakufi bakolobo mama na lokwa randoki limta ko boma bato kabo za kabo mais na landaki management na Kenya mama journaliste mo wa Kenya tunaki yo na mboka na basela nini na nyoso oyo osala na musique ya mboka na bino. C'est vrai omoni ezalaka nini na mboka na biso na ipte soko ezali défaut bien ezali qualité. Na monaka Bob Sec. Ya ba grande figure en musique congolaise. Basala Rango. Très bien. Sans faute. OK. Et Bimaka. Mais tango artiste azali vivant, basala ki logoté. OK. Peut-être ba ko corriger plus tard na ba bano ya biso baye. Peut-être biso ko zo chance wana te parce que na sina koli. Na koli, na sina salimingi. Bon, moi je pense nazaka matoliste. Kobeta matoloté. C'est pas ma tasse de thé. En tout cas, j'aime pas ça. Nalingaka Congo démocratique. Ba reconnaître valeur nanga,
bapesa nga cadeau ya valeur nanga on a mérité parce que ba droit d'auteur na biso ezaka pena na grand chose té ozo mona ezo bimisaka ba problème belé ezaka na grand chose té bazo ça l'effort mais l'état congolais a foutaka ba droit té ba privé pe ba foutaka té président Josat a ça la miracle té papa. Il ne peut pas faire le miracle parce qu'on sait le miracle. Non, c'est-à-dire qu'il y a faute na été. Et ça le quoi yé bati wana po akengela na déjà na ba kengela. Donc azoli ane mbongote. Papa, to zwaka o mukimke ba pesa. Il faut dire la vérité hein. Toutes les bouches disent que président Josa détourne sérieusement. Moi j'ai rapporté. Il faut pas pesa be preuve. Il faut qu'on puisse avoir preuve. Il faut qu'on puisse avoir preuve. Au moins, il y a un Congo démocratique, il y a un bébé, il y a un finger biso miyibiate. Na matanga de fa. Tango réalité za yangote. Nga kutumbilia ben, tango bakino zwambongo na zalaki na ngate. Na zalaki te. Siko épreuve so kezate ko finga mutu muyibite. Mabe. Yaka le preuve na yo. Est-ce que ma revenu au Bozozwa, net maman Bilabel, aux appels administratrices, administratrice, toi administrateur. Administratrice là. Voilà. Une grande figure en musique en Mokanabis, aux appels administratrice na Sokoda. Oui. Quel exemple on est en Boutalika sous l'équino na musika, on a salapé ma œuvre régnant, na bozo pas na yo pour avoir courage à s'adhérer na Sokoda. Parce que l'artiste belé bazana choité. Bazoé baté to kende ko adhérer toto tika na bisoka parce que ta to adhérer tala le fombo déjà beta banzembe belé mais mbongo azora réclamer na TV est insuffisant parce qu'il y a des droits mécaniques droits d'auteur. Oui, je sais. Neti ba droit voisin tout ça neti ngai par exemple nazala plus interprète na banzembe nazana ba droit. Na ba droit ba image ezali. Ba sara nini? Tu sais pour Mbutalikasu pour yebanga maman no ne nazara fallait pour ça pembe nanga. Si bayaka oye okoti otali soko sécurité otuni ba question tout mona clarté so bozo sala ngo akoswana boye ba autorité bazo mona biso moins sérieux bozo la solution de yini solution c'est makana nina na dialogue otuni muto vandi singata musono lobaki na krechaki obi a tout cas mère vraiment krechaki nga la sécurité na webiso Mbutalikasu limbisanga na krechaki pona tina boy bango ba finga kana musika papa ko finga la musika te yakati yaka soko yena kato ko yeba makambo zoleka. Donc ça se passe bien à Sokoda. Mais zoleka bien parce que président Jossard azo se plaint de kaka ba société oyo ya privé na l'état bazo futa te papa. Oh mais oui basala banyongo ebele bazo futa te. Ah bon? Bolinga ça miracle nini? Mais c'est un droit. Oui, bazo futa ndete. Ba société zo mona ebele ba ko devoir bambonga ba artiste seigneur tout artiste est confondu. Oui oui. Bazo futa te bazana banyongo na l'état bazo futa te. Bon miracle ni ya sala. Maman Bilabel. To mona ki dernièrement awa otaki obeta na ba stade ya Kenya osali moi tourner vraiment to betela ki maboko to mona bini pena mokonzi ya mboka ya kuna. Oui, Raila baba Raila. Est-ce que Baxela mamelo au moment? Nini. Aza parmi ba rare artiste congolais oti lelo baton tsara boma sauf Kenya. Faut qu'on rappelle ba tout boma sauf Kenya za sal moko oko kufa. Ko mona ngo boko kufa. Eza tout. Mais maman tourne ça voilà. Alors côté la maman ndenge président Kenya yambaki yo bobini pe likolo podium na stade. Oui. Nandengo kendaki ko s'adhérer na IDPS. Oui. Est-ce que et ça la ga motema pasité ndengo s'affichaki na IDPS na honneur ba pesa yo pa ba président ba pays mususu. Bon, na loba kenga za congolaise. Tant da kendaki ko adhérer na IDPS. Nous t'as forcé ngate. Et puis na loba toujours que na lera kala papa nanga azalaka na IDPS. Mais moi j'étais na ki na impère. Tout ça qui c'est-à-dire papa na cause na impère. Mutu mso cause na IDPS. Mutu mso na PPRD. Vous avez na impère par contrainte, na volonté na oté. Te na ki na impère na volonté nanga. Papa pe azaki na IDPS na ndenge na ye. Ya azani na IDPS. Ngara osekanga oh papa yo za IDPS. Biso za biso na impère.
natikaki papa na ngaka kapi na ika mwana ye to salaka ba kuswana mususu bakoyina mususu soki mutu aza na parti oyo mutu na parti bozo swana non ezaka conviction mutu na mutu okuza na IDPS kuza na PPD bozo sunga pe mboka na yo to kabinemite na toni question na po ocho lela olobi osenga mboka esunga yo ata na mbongo moko boya malonga olia erozo pema volonté yango na lobi boy osaderaki na IDPS kaka na sentiment ya ozala na parti na osaderaki po na intérêt pe maman Bilabelo se retrouver ça dit tant on a seda na saderaki pour na soutenir vision ya mokonzi ya mboka. OK. D'abord ko soutenir papa soki nzambe ala kispino la ndeka pesa nzambe lobi papa na bino yeyo prophète na bino papa na bino yeyo Emmanuel Dodi faut sunga ete faut soutenir ye ba sunga faut soutenir toujours papa faut accompagner papa parce que Bandeko Bobolingo yokelanga eloko oyo KLP distribution chez Luc Kulapa société KLP distribution oyo ezali spécialisée na distribution ya ba boisson alcoolique lokola whisky champagne vin PMI susu bazali koteka ba boisson non alcoolisée lokola coca fanta ozamo bimba. Zomi awa na l'île de France, oyo bazali kosala distribution partout. Mingi penza awa na l'île de France, livraison ti bisika nyoso kolinga. O na salle de fête, o na ndaku, o na dépôt, bisika tout okolinga ozamo bimba. Benga bango na numéro oyo 068 54 17 740. Société KLP distribution chez Luc Kulapa. Yango nde fandisi masolo ya spécialité distribution ya boisson alcoolique pe non alcoolisée. Mona pi papa bozo yina papa ta papa na botayo bozo soutenir yete bozo boya makamno so sala c'est pas comme ça ça dit mutu soko aza leader a comme place wana ezaka tâche moko facilité ko kasata la ka pongi na kimia non so oza leader ba problème ezalaka ebele so mutaza leader ko soutenir ye ça la bien si ko bato ba critiquer ka faut pas critiquer par le plaisir de critiquer tant critiquer ça peut solution le bas mokonza mboka tout cas toujours critiquer et le boza bien té salabo ba congolais ya kana solution té ba yamba déjà na gouvernement c'est que yamba déjà maman Bilabe mokonza mboka sa ayamba biso mbala mingi luna beta pe ba concert mingi tango Uhuru Kenyatta yakiawa papa asinginga papa facha lobi nana besoin maman Bilia bapenga inga mbangu na papa tati bata présidence ba yiko zwanga ebongo mama yo mona kana ope ba konza mboka bongo kolela ebele lisusu bozo lela te na lingaka mutapesa nga cadeau yuta na motema soko zo forcer mutapesa cadeau za lengi penate okolia ngone lengi te ata anniversaire na zo forcer en tout cas vraiment nani bo pesa nga nini ba pesa cadeau yuta na motema ba ke mama asali mingi toza na besoin na par exemple immeuble oyo abandako coacher bana basi ba jeune fille pour l'avenir ya Congo parce que biso to kozala kaka te biso to kutaki ba papa wendo biso ba seigneur le baye ba ki ba papa Simaro et ensuite continuité kutu ba mobilo mosali ba mama lycée nga basala ngote ba salate question moko ezali maambi la belle bato bele ba lobi depuis ba mona ki on église ba bien en tout cas maambi la belle ndenga koti makambo église boy et sili to bando mona ta ba production te lo côté po musique esenga makambo ba prière te. Est-ce que depuis et pas prophète Emmanuel Dodi ba opportunité pe elanda yo parce si fula ki ka savant to kende Kenya na pesi prophète Emmanuel Dodi baba mbote belé ba biso belé nzamba pambola na ba Francinos avant to kende Kenya c'est les kuna na franchite na gi l'église papa pambola ti abiga c'est fait ya le baga c'est fait c'est fait faut pas porte na ki kuna ba yambinga kitoko bon papa ba baba Raila Odinga non le bateki kozwa zuité et grave parce que ndekona zui ndekona tunanga na le pili tsana
Oui, Ruto Azali, oui, baba, félicitations, congratulations. Pire vieille sana. Pire ngapé, parce que là on a encore kende, na ola ana hotel munene hotel kitoko lokwa kaka pullman. Ari camarade de Seigneur Lay. Camarade de Seigneur Lay. Sadi nazo kende kuna ba oyambanga kitoko mama, habari ya mama iko sawa, kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa. Nazo lia bien kitoko. C'est que oyazui ande. C'est pourquoi biso tozoko tia seni maboko. Tout ça qui nous emboîte na banana biso tout ça. Et l'ingolo ba bato ba s'enrôler massivement. Parce que ce qu'on s'enrôler, on peut na candidat na yo lingi. Ya choix na yo. Ya choix na yo. Ezali tâche ya biso citoyen nyonso. Il faut qu'on s'enrôler. Et puis ce ko muninga zuité. Yo zui. Ko finga pe muninga te. Pesa chance à ça là. Congo papa. Toko ko changer pe. Toko ki ko changer. Tout est possible. Vaut mieux tard que jamais, papa. Parce que ce qu'on déconne à Zuyozuité, vie continue, la vie continue. Pourquoi ça la paix ma kamususu? Et ça kaka fo soit kaka. Bon son nzamba lo ba ki zayote. Osane. Makamusu to yo bunda okono tuna nzambe. Osamisa nzambe? Jamais. Nzambe mutapia nga mbongo. Mama. Lelo eken permettre na tuna question. Na tanga ko nzambe mi po nzambe ndaza fin. Lelo maman Milebel permettre na tuna question. Tout le monde a ba discours au mingi et pas ba ministère surtout ba génération zo lelo. Il veut nous faire croire que ça la succès faut simbakara kisi. Alors aux moto yo lelo un rôle clair na musique à Congo. Oza Kombo on avait mis en Afrique du Sud so tangi ba osengi bango ba sud africain tangi là ba musicien congolais ba tangi le maman Bilabel tu veux aussi faire partie. Est-ce qu'aujourd'hui on peut confirmer que la musique so simba so la succès c'est au simba kisi parce que ça va dire na yo tout monde a mingi obeki bonzambe na lala na se na sala na boy. Est-ce que vous croyez aussi na kisi en fait un parti à kisi na carrière musicien? Bon, merci, question est très importante. Tu sais Nanze mon naemba dilemme. Il y a dilemme. Il y a wati calibre choix. Ponae. C'est-à-dire nzamba tika biso libre choix. Et loko nyo surtout ko sana mokili ya se papa. Oyebi mais bato ba kena pa banganga. Oyebi ba simba la Bible. Maman nazo sala ba cantation nazo loba nzamba sala. Ozo mona teke biloko nzo nzamba mutaza na contrôle nango. Oui. Je ne pense pas ce que Zaïkaka ba kisi. Mutesala ka succès. Ndebus batliso baza ba star. Nzambe apesa mutu na mutu likabona ye. Non na talent na. Don na yo na talent na yo. Na sérieux, ce qu'on dit sérieux, oso travailler bien, au kende plus loin. Na bonzambe. Et ça muto aponi nzela wana sali choix et talika ka ye mi kumba na ye. Muto ko sauter. Nga na préférer na la na na se, na préférer na sali ba jeune na sec. Pour na joie ba résultat. Na joie ba résultat nzela na tout na peut Seigneur les jougabi. Mais nabi na ko benga nabi patron. Mais bien pour ça rendre nini pour bozala ou bozali abi Marie Claire eza nzamba pesa yo mungongo apesi yo do travailler yo question no batos alobi nzamba pesi yo tous les atouts zala prudente mais travailler musala nazaki très sérieux na musala tale na ke pas beti nazako travailler mingi nazo saba répétition mingi nazo sala ba physique mingi nazako sali na ko sala belé ngana kenenge na ko yemba mais na koti ko sala ba sport ba grand écart na koti danse pour nazala complet yango mondenge bana mususu moni na za chanteuse moko moya osala sport a danseuse te aza chanteuse et puis na quatre équipe na nga to ya orchestre moko ba métis tozona ba Swahili Kasai Bandundu Bangala Équateur les Congo central. Donc, complet, ça national. Ça pena national. Alors, maman, question sous permettre de tout vraiment. Les automoni, génération est belée. Papa Taboulaï Bakenda, Wendo Bakenda, Baibele Bakenda, mais tout le monde artiste belé, Bima Bassima, Fali, Ferré. Est-ce que côté Binosiko Bassi,
le lobo le barapé qui est sur tant que maman comme aux années vivantes aux hommes qui relève les années assurés jusque là la balé que bazoya pour baza belé bana ba malelo ba rebo na biso di bango oui na di rebo c'est une jolie fille est-ce que rôle bapé qui attend le nazate il y aura des gens qui vont nous remplacer valablement par rapport à ce qu'ils font. Merci la question Anna. Ngai constat nga na sala bana mibali baza plus sérieux que basi. Comment? Bana mibali bazwaka musana bango plus sérieux, bazwaka très sérieux que basi. OK. Bana basi bazaka na laisser aller mingi. C'est pourquoi bazo émerger pendant le bana mibali te. OK. Tant on appelle ça conseil, on dirait bana conseil na ngati. Balingi mibali. Ils avaient moi qui ont cassé carrière il y a moi il y a moi si cassé carrière. Attendez bozawana. Soza concentré na makambo. Ozo sala. Soko balate, ato bala. Yo mona raté ba envoi mebele. Abala. Mais dans la chambre na moko. Yo ka seza poani. Poani. Azana concentration na discipline. Azo sa makambo minene. Alingi distraction te. Oyi mapa ko les makambo et distraction makasi. Et puis ça va bon moi pe bon maka. Est-ce qu'on peut savoir on peut conseil bien pour baser belé ba tout le monde miso ba ko finga entre et na ba réseaux sociaux et on se pose des questions. Ça bango conseil mingi ba misusu ba lobi maman zo ko ça po sala mingi na bi non ngana banda bino musique kala biso lelo génération sika kabelo boka boyo ngana banda discipline na na 22 ans. Ouais 22 ans. Baba na discipline so na ki kokote quand même. Na bana discipline na ki 40 ans, na ki 50 ans, 60 ans. Non. Baba na discipline ça dit moi na muke. Ozana nous jeune na makila na nzoto o continuer nango, o kembi nango. Parce que une femme publique, na homme public, basi bayaka ba homme public nde bozabo. Basi bayaka ebele bazo komiti ka bango moko boyebi makam na zolo ba. Mambili bien. Oui. Mais quelque part pe bino pe batu bobandaki pe makambango yo boye musalaka boye papa tabulai mbala moko ekomi ya kimwasi na mobali te wana na pesa deja leki o bazoya bazola ndaka o bino pe mosala kiti leki azoya tangwa ye ozana boss ozana kolo patron orchestre vanda na ye bachanga te non moi j'étais pas comme ça. Na bandi discipline banda kala. C'est pourquoi ça marchait. Discipline nde etam etombola ka mutu kenda na mutu musika. Na pese exemple moko. Ndenge ozana prophète d'audit non? OK. Tant azo pesa yo nini azo pesa yo ba moyen, ozana chip na yo, ozana nini na yo. Est-ce que basi news ba bayaka il faut zo bango? Jamais. Arrête de Pierre. Yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles restaurant business class VIP ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubutu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie ozamo bimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée ba anniversaire mariage conférence pe ba activité mosusu ekoki kosalema awa osoto na ngai soka zali wapi restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboucourt l'une 2 P6 30 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles. Yango nde nzambe ya babilubu o Italie ba congolais pe ba africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo toujours. Placide et Bio, le patron de business class. C'est ça. Mais ma bilabel, tozolandaka na ba vidéo ya ba sœur na biso ozo pesa conseil. Oui. Que ba éviter loko wana pe muke. Ba yo kaka conseil te ba lobinga na sina sala mingi. Ba o tana bango fo ba sala. Mais bazo revendiquer pe parce que ba yaya oyo ba senga bango ba featuring. Ba okota featuring na studio et comme moment clip o ngava na sala na clip photo bima. To mona sœur na biso kombo na
Rika Vani azo réclamé kezana kulutu moko pe icône ya musique ya mboka na biso alobi ava basa la clip il faut babima. Est-ce que bazona orchestre moko? Ah aza boss na ye featuring kaka te wana siko aka ne tione wo yemba na papa Simaro te atendaki papa Simaro ndinga benga na yemba banzembo na ye aki na respect makasi au benga kaka leki na nga mapa ngoro na tia manteka ya zaki bongo taki na comportement ndenge kulutu Simaro aki na respect makasi abenga kaka mama boni leki na nga boni oui, mais qu'impressa zanga misu na bangi liwa. OK. Ah, pe sanga ba lycée. Ah, pe sanga ba daje belé. Ya zaki na ba buzo ba wana te. Siko conseil no pesa ba les gens ba sali musique et makasi ndenge bino bosali parce que papa soko komi mande fa pembe partout c'est que AJPK. Côté la ba condition ba pesa ba ser na biso o bazo luka ba fula manasima na bango peut-être. Te wana fois boya na ye. Les abongotés. Bah ça confusion t'es une histoire en billet na taboulé c'est autre chose. OK. Il y a bien bandai na bo jeunesse. Il y a biso ngai na ye. Papa a formé nga. OK. Au bureau ça fait moins de 20 ans. Na ça qui na ba 20 ans 21 ans. OK. A formé nga. A tieli ke pananga a pesi makasi orchestre. Na ngai a kotika laisser à l'été. Parce que na âge wana mutu mwana mwasi ko za na 20 à 25 ans bazalaka trop naïve. OK. A kotika teke orchestre ebeba. Et c'est le coup l'investir. Mutu alaki ndenge zo sala ki journalisme nanu kuto aussi cité ale mutu moko ayeko zo akeno na chaîne mususu. Omoni ke za perte. OK. Mambi la belle. Olobi ozo a insisté trop dans combat Seigneur Lay pour la discipline. Si. Mais bon vous me la trotter hein. Vous savez au moins 5 ans ou 6 ans. Oui, na ça qui 6 ans. Après 6 ans parce qu'on a la carrière moulaï. Plus de 41 ans. C'est trop. Parce qu'on a Seigneur Lay pour vendre 6 ans. Parce qu'après Seigneur Lay, tant qu'on a l'album Phénomène. Succès, Lukuta Mabe. Succès comme qui x5. Bon, par. Est-ce que au gérant qui a yo moko na ndenge o aprenaki pa Seigneur Lay, to ezaki na coach mususu yaki pembe na o relève ya ko gérer po dérouter te. Ko gérer ngezaki moins compliqué parce que nazaki mwana sina utaki pa ya kulutu. Ya icône munene. C'est-à-dire Rigo Star azwa qui relève na sens ya kosala ba arrangement mais pour na ko gérer ngezaki moins passe. Pour na za têtu de nature. Donc suis ça que mutu. De nature na za têtu. Donc on est libre. Donc libre qu'on décider babilo comme susu azako kokapenza te kokapenanga te aso ba viele azako travailler ndenge na mbili ya belle viele azaki na motema munene aki ko supporter makambo mingi ki tetitesse nanga akoloba moi so aza très têtu mais azana mayele azana don nzamba pesa ye to supporter ba supporter nga mingi donc après na komaki libre ya kozoba décision na ngamoko ko sala makambo oyo motema lingi omonte yango esalaki lowa moi shit muke ya carrière parce que nazaki ko se référer sur na makambo ya viele été et puis Rigo Star à un moment a changé qui musique a kotaki moi alima koto world true world a kotaki yango avant na kolobati ki a kotaki avant pour Seigneur le banzembo sala a kotaka déjà world ouais siko le Rigo Star ko sala et puis Alexa qui dose tant on a tika ki Seigneur Lay ezara soko tiki leader moko batu balinga mingi batu nyuso ba oyina yo ouais ezaki en batu ba yininga pour ni tiki Seigneur Lay pour ba adopter ngandenge na komaki na carrière solo ezoki temps ebele mais oyebi ki kotika Seigneur Lay au contribuer ki na chita Seigneur Lay parce que après ko longwa na yo après album Camarade O o basana ba sera so ba fire test na mon album monsieur a Seigneur Lay cartonna tenait autant vous avez ensemble c'est parce que tozala ki toi qui na groupe na Afrique internationale bana basi bazaki ba banda déjà ba ya moi mingi mais oyo nzambe apesa don nzambe apesa na bato nyonso te yo ebi bien que prophète Emmanuel Dodi aloba nzambe apesa bato musu 5000 piko akineli nzambe akinelanga 5000 piko ba miso ba ki na sima apesa mota musu 2000 piko
3000 piko. Toza ndenge moko. Ni disait na so be au ciel vraiment et manzembo bien Marina. Nzembo kitoko. Marina après on a nzembo ya nzembo asali mususu ya musique chrétienne gospel musique eza kitoko. Na okaki ngole nani na Kenya kuna bi fini na ozo yemba bona ba accent ya Seigneur le ba bien eza be au ciel. Eza kitoko. Basalaki moi tant wana basalaki te okimaki bango bena makasi. Bon, autant au BBC phénomène, on est désolé. Te sero kene bango mabe. Te foi ba pe batu ba mesana ki pe na bungongo na ngai na sens nini musala na osala pena si je me donne à fond. OK. Na ko mi pesa trop na musala. Na za ko travailler mingi na maika munana na pesa mbote. To bana toujours nzembo na maika munana to travailler nzembo moko webi to ko répéter autant un mois to répéter ka nzembo. Ouais. Mambili abel. Ça travaille ma casse. Au juste là. Sir. Et loko lobi oyo, yango na baki neto kutani mboy na ko tikate. Pourquoi na fanatique na? Tous vos disques na za na ko. Na yemba banzem notu. Donc rêve na ngeza la ko tika la libela toyoka ko kaka. Tant qu'on a la vie. Mais comment se fait-il yo muto yebi ke ba arrangeur ba sala vie na yo? Parce que Rigo Star c'est un arrangeur. Oui. Maïka Mounan c'est un arrangeur. Oui. Suzy Kassé a monté l'album Welcome na bellissimo. Si comment otiki ba arrangeur o ba sala yo zala o ko travailler presque ka na volonté na yo moko. Bon, merci. To ko zo ba jeune o ba za na expérience na yo. Merci pour la question parce que bateau no tangi baza ba grosse pointure. Bazala kana ba charge belé bazala disponibilité na console baza très chargé comme on a beau été et a facilité bango basi basala combo e vanda baza pe na ba charge belé bazala ba nini ba sollicitation et belé ba kana temps pe na mingité et ça le là on a besoin ya au moins te que bozoko lukanga te tala kaka ndenge nazala ba misale belé studio ba vidéo tout ça et ça ndenge bango ndenge mona bango bana misale belé Suzy Kassé aneti banzebo mususu sala ba IGF ba Nicolas Soazo sala susu ba biloko mususu aza pena na tente ya kozwa temps on a beau gérer on a l'art mais apparemment so tali mambila be lelo na bia lelo pour batu fo ba yeba o ba pandisa on mambila be la kufile to le 6 décembre 2022 et puis tu okuta mambila be la sala gym beaucoup tinga na tala na tenue de sport oui. Docteur Bisibino yi a okufa ne lelo yo kanga na bisayo oh question wana kutu batu ba bengi mingi bazo benga ba 6h du matin ba 5h du matin olire na biselo ko moko bolimbisanga bandeko na biso ba africain en majorité ba congolais tisiko moi je me pose des questions je dis depuis quand congolais a comment qui vide na cerveau. Je me pose des questions. Boli misanga ba congolais hein. Te ofingi ba wote. Na fingi pilote na zoko mituna depuis quand ba africain misusu na tangi ba kombote ya mboka musute depuis quand ba komaki vide na cerveau. Cerveau ndire ba ti confiture, ba ti pilipili, olé na confiture na pilipili, na citron, na mungwa, na sucre ba sangisi na cerveau. Comment ba toi koma cerveau comme niveau 0. Moi je me pose des questions. Hein. Nazo mituna en tout cas nzamba sunga biso. Et puis ce que les ali biloko to liaka. To bando pona biloko ko lia. Parce que moi je pense ce qui la mort c'est un passage obligé. Mutu moi otika l'éternel mana mokili. Aza na été. OK. Ce qui tourne na ekoki, ekoki nango. OK. Mukolo tourna ngeko koka. Ikokoka nango. Ezate bangu mutu bako forcer nzambe, ba bisa papa nzambe boma mwasona non. Nzamba bato basaka mabe ba ebele. Tala bato mususu bazo kata bandiko na biso mitu. Mais bazo vivre bazali. Mais l'air tout ya bango ekokoka. Ekokoka. Oui, ba mitungisa na bango te, tourna ngeko kinango nanu te. C'est-à-dire ça na mona bato beba benga na biza futilité. Tozwa cerveau na biso eza na mayele ya kolingana, ya kolinga mboka. Soko to lingana to lingi mboka, nzamba ko sala. Soko to lingana te, to lingi mboka te, nzambe pe afandi. Esika za zo tala biso ka. Donc côté no to kipa ki no ngwa tata. Nazata la tante
Tiba oloba yo zano na sport. Nazana na sport nazo sala sport nanga lobby na yebi ke programme moko ezali na ko sala pona tozo beta la concert moko awa kaka na décembre parce que avant na kende fona sisa ba programme nazana ngo nzembo environnement na presque tout maman na biso maman ba ministre maman Bazaiba ba mbote belé maman na ko yokuluka yo pona nzembo na sali maman F Bazaiba ba mbongwe ba mbote belé maman Makasi et puis na sala nzembo environnement na sala nzembo apé quelque chose se prépare. Otozo préparer ngo na exasero et pozo tonga pe ba chantier belé nazo tonga pe kuna na ba côté musupe zo zilaka ngai na silisa mais pour les pôles njo mwenda rakaraka ina bara to sola ki pena a répondre à la question te to kota ki ne parenthèse ya polémique ba to ba chenga kufi ya ba arrangeur maman Bilabel parce que ba to bazo zela album na yo moyen mu te suscitera que mutoza l'occupé te ozana sponsor munene mama Denise ata moyen zali mezaka sa zu engagement signature ba kanga ba na signature oso lia ki lar moko awo tango le larawa ba ilo lar mususu ko ke ko te ko ba kangi yo faut aussi s'engagement ni tu faisais casser à ça très chargé rigo ça mozi l'album mais c'est disque na yo tozo salade awa na sina sali excellence age matembo toto igwe de lubudi. Ah bon? Ah, Igwe. Conseiller Gégé Kamana la peste mino ambote. C'est Rami Igwe, biso do tigala. Igwe. Conseiller Igwe mutu moko mutu abatu. Bon. Siko etikali na ya Amida Chatine na sina salaka ngo mais nazo continuer maman Amida Chatine. Nzamba maman Amida. Ah Amida Chatine. Ya papa Vital Kamere. Te ya maman Amida Chatine. Te motema Vital Kamere. Ah motema ya papa Vital Kamere. Kolo ba immeuble maman. Ouais. Maman Amida Chatine. Boboto. Maman Amida Chatine. Maman Amida Chatine nazo yemba na sina yemba kame nazo bongisa nzembo ko mana kilelo. O pensez na ba featuring te na kata ba. Featuring ekozala, featuring moko eza. Oto sana Azazel, R1 Azazel. Boye bien non? To sali siko pena Tony Mwaba. Siko se Banaki, bana poto bana mikili. Yokelanga eloko oyo. Soki olingi ovanda na ba condition ya kitoko belengi. Tala esika ya kovanda yango yo. Flat Hotel Joli Kabelo CPI. Awa soki oye. Ezali kambote kendo kosomba bakiti to nini te. Nyonso ezali. C'est-à-dire que awa okoyaka kana bilamba ya pamba. Okokuta tout ezali. Cuisine, salle de bain, chambre jolie kitoko. Bambetu ya nyekese, salon ya VIP, toilette. Awa kutu kolobate po atami kate kwei. Okoliango jolie kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24. Minda pelelele. Soki courant kei. Mubangi na groupe électrogène ezali wana. Oko sentir kutu teke courant ikendaki. Awa makambo ya okendoko luka mai na bakantine. Ezate mai pepele nyama. Ezali kobima neti kaka awa nde izini ya régie des eaux ezali. Posoki mai kake kei bazali na réservation ya mubange nango awa mbala moko ekomi kobima joli kitoko boko sentir kutu teke mai awa ekangami. Awa bazali meme na bar na bango oyo batu ya libanda bakota kate. Flat Hotel Joli Kabelo CPI ezomi na avenue Bula numéro 115 quartier Adoula na commune na Bandalungwa référence Église Mangembo. Na Flat Hotel Joli Kabelo CPI nyonso pepele neti kaka na film. Mener en toge. Nana posa yo peno e marafere. Omoni ki Angelo na yo. Na ki Angelo ya fere. Ser. Nzemba sera mida ara bo ye ma ora fere te vraiment. Po oyebi ke yo na fere. Na ebite. Aussi les bon, j'ai dit ça la après la Canada. Aussi c'est là on a fait. Si OK kotaba la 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 o cheli so fali. Ah bon, c'est robomi mukili. Ya solo senda. Ah, c'est mambo. Moi pesa non. Moi pesa. Pour quel est là no soude? Yo ko ça ba tu suba jalousie ba ko beta wa bagala de la pamba. Eza pamba te ozara président Kenya, président Congo, eza pamba te. C'est vrai. Ko tu pe mo président Mozambique lera yaki aluka inga beleza yite. Na ina Kenya. Asenga inga papa abi maman Bilabel babi azana voyage. Ba kuchaka komoro na présidence, ba président ba mboka mzuba mo solliciter ka fachi boyo ke no beta. Parce que oyebi nini eza na marque africain. Na marque afrique na musala.
grâce à tout ça, c'est grâce à Seigneur là. Omoni avant de ça ma solo. Oh nyusu bal bana bazo sana baleki. Et na oka continuité. Ya ça avant ça ma solo, ça l'Olympia 7 jours Olympia zo beta kaka pendant 7 jours. Donc avant ça ma solo, omona ki na émission en France, bazo tanga komona yi. Rumba fandi ça. Oh bana musu bazo loba ngai c'est pas mauvais mais pour avant ça ma solo ndé wana. Oto ça la ka continuité. C'est pourquoi nazo linga bano yo bayo kangata mwa muke. Pour basa la continuité. Bazala Mambi Yabel à lobby, Bazala Mamou National à lobby. Mambi Yabel. D'autres ba depuis musique à Congo et Banda, pour na yope mutasala musala kolega papa tabula ya zate. Papa Simaru asala, l'homme makia de asala. Baza mutu na mutatia moi empreinte. Quand on a confié une émission moko alobaki depuis pena musique à Congo et Banda. Amonaka mutu o asala abeta musique koleki azate siko yo betake Mambi Yabel yo pe icon azoloba na kiye ngana zoloba na ndenge ya en général ye pas lobaki en général depuis musique à Congo et Banda avant ça ma solo et ça Seigneur lay papa to marché monter dans ce côté Seigneur lay na kofi mutaleki Seigneur lay continuité. Ok, yo yebi. Tozoloba. Yo yebi te. Mutaleki Seigneur lay. Papa, to marché monté, to zo de soume pa nzambe. Mutaleki Seigneur lay. Wa leka na koyemba, na ko composer banzembo azate. Na Congo mobimba depuis musique à Congo et Banda. C'est papa. Même c'est de l'eau bona ka. Ah ça papa. Bon. To yo ka sonité. To tika ko yo. On a tous autres keye Mambi Yabel. Sans polémique, papa. Botia banzembo Seigneur le asala. Totanda. Na wa yemba. Banda le rakale. Banda le rakale. Botia banzembo wana. Botia ça dans ba question. On ça peut continuité à ba question. Non. Omoni à propos ya koloba boye. Oui. Muto azala rassure et azoloba ona âme. Nazoloba likambo. Oui, kasi yango alobi ke ko fait alobi selon yé. Selon yé. Oh, Dieu soit le baron, mais oui, parce qu'elle a vécu. Elle a vécu ça. Elle a vivre en go. À vivre en go. Afrique mobimba, Afrique mobimba, so comme ça Seigneur lay. Afrique mobimba ka Congo démocratique. C'est Afrique mobimba pe comme ça confité. Que Afrique mobimba. Afrique mobimba na ndenge ya musique lere banda ba lere wana na ba calé na eyembeli na ba nuance. Bakumisa Seigneur là papa. Comme marché monté. À chacun son époque. Rumba moko ba tchotia na. Okolo bareti bongo. Na époque na ye. Ça ba question TV5 année. Pardon, question pour un champion. Donc c'est que étant que kulutu na biso parce que papa na biso. Na minute za maman na biso. Dans la minute oyo c'est que à chacun son époque. Parce qu'il y a eu une époque où Seigneur l'a habité à Olympia 7 jours. Oui. Il y a eu une époque où habité Masikini. Moi na mwasi. Mais dans Congo mobimba Zaïre mobayem d'habita Zénith. Oui. Oui. Il y a eu l'époque où Kofi Olomide habité Bercy. Oui. Et puis il y a eu l'époque Papa Wembappé, oui. Oh, Papa Wembappé, 3 fois stade 24 novembre. Et puis à Betapé, stade 24 novembre. Bien sûr. Et puis à Betapé, na ba Peter Gabriel. Oui. Et puis époque père ba Fali. Les lois ont beta eu arena. Donc on a chacun son époque. Peut-être. Bon, quand on est dans Roloba, il y a question à mi-pico. Maman a raison. Nazo ba question mo pimi piko na critiquer balé qui na bisoté na critiquer bana na bisoté na za fier na bango bazo sa musa ki toko ba tomboli bendele mais mi piko o nzamba pesa na Seigneur lay apesa mo ba ministre musute c'est vrai nzamba pesa ba nyo sondenge mo côté quelle que soit époque beaucoup za époque wana apesi mutu ba qualité belé n'époque mususu wana pe apesi musu ba voilà c'est ça en fait si comme bozo toujours c'est comprendre Seigneur lay azaki complet Mambi Yabel oui et pas Seigneur lay au tchaka ba près combien de chansons na lo baka ba 5 ni suis nazaki interprète ba 5 oui mais même mignon so interpréter que ça ba combien de chansons ça à peu près ba 300 ba 300 wow ndengo za boso mba na plus de 300 chansons pembe na tabulay pembe na yembi banda na banda ko yemba ti lelo
On a interprété 300 chansons. C'est beaucoup. Et belé. Ben oui, na yembi mingi papa. Yo kasina ro bakake mutso dinga pesa nga cadeau api angi utana motema. Merci Mambili Abel. Nalinga na ba secret oyo. Ndeni yo zalaka pembeni ya papa na sota bulei. Ndeka ba fi mususu pe baza pembeni ya ba vie pe ba pesa bango kaka même valeur papa ta bulei azala peso na ndako. Oui. Ndeni ni bango na ba album banzembo zo simba te mais ya yo nyoso papa ta bulei azala pesa yo ezalaka ko cartonner kaka. Nazo yemba na am. Ngaso bapesi nga nzembo ndenge loba kulutu simaro pe son âme. Na lataka nzembo. Ekomi penza yanga. Na métier nga nazo yemba ngo avec am. Tobetaka tosaka banzembo sous na studio. Soko zo yemba ka pozo likonda okende. Oyemba avec na am te. Première chanson avec amour te. Première chanson yemba avec am. Et Anzemboni. Tout nyoso tout na yemba na bisa. Première chanson penake Pevalongo. Ogosa la suma mukiata. Oh kamunga o benga kanga bela bela. O kumisanga na miso ya bato bele de bele. Oh bela lei. Bele. Voilà ya ngwana. Si là mobile moi si. Moi si soka zo ya mbona pourquoi avec amour. Na soka zo ya mbona na pourquoi pour na l'intérêt na likonda na poche. Il faut eba ko discerner en mode. Mutazo ya mbo na likonda. Na mutazo ya mbo avec amour sans likonda. Boye ba osa différence na ngote. Mambila benanga pesa ka nzembo yambanga na boko. Eza banzembo Seigneur lay. Seigneur lay. Banzembo nyonso à part na on a tchete pa nzambi. Ah, kasi na uti ko yebisa okay. Na uti ko yebisa okay. Nzambe akelaka batu nyonso ndenge moko te. Ye vraiment en tout cas moya ko comparer ezate. Na critiquer te na lobi te ke ba collègue musu basali musamba mais non. Bazo sala mais nzamba pesa ki Seigneur lay mi piko ebele. Na uti ko lobango likamba mi piko. Alors, ça, en fait. Maman Bilia, vraiment, je pense que c'est un pseudo qui t'a déjà presque vers la fin. Mais nous allons enregistrer une questions. Vous comprenez que vous avez une icône, Laura, maman, ils ont occasion pour vous. Mingi bazomitouna. Dans la ligne réponse dans le lobby, peut-être dans 8 ou 9 ans. Oui, 8-9 ans. Européma. Coach. Parce qu'au travail dire. Et les autres se posent aussi des questions. Maman Biliabel. Papa Pembeni. De rester comme une mère de la maison. Et des fois, mingi babi dédié carrière, vie non mingi car na carrière musicale. Ok, il faut au Sénégal vous allez la famille, tout le monde aura papa, maman et les enfants. Alors les gens se disent, maman zo mon até que au salipé déjà. Merci Batou. Batou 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 souba kanisaka so aux artistes oyemba faut poser na mwana non. So nzamba pesi bana. Basi mususu nzamba pesi ngo bana ma pesi libala te. Oui, bah si musu pena tête mutu na bango na libala simbaka te. Donc ezaleli na ye. Na ezaleli mobali incompatibilité ezali parce que ça na caractère le roi mobali. Les tingana ça na caractère le roi mobali. Donc pour nous causa couple bon na sala choix. Na musique na causa na couple na pona musique parce que so na baki na pona libala nde na yembiti ba carrière nde na yembiti leloté parce que mibali bazaka trop égoïste baza trop dictateur et les simbate donc boya vraiment libala nanko na boya libala nanko na boya libala na lobaki na pour dédier carrière na musique na dédier carrière na musique et lingolo bana balaka te mais gabonais balaka nga bon alors na Congo te na balaki na Congo te po caractère ba congolais nanga na mona ba congolais baza trop mitubwe et simbagité et simbina mupaya mboka mususu sœur question na suka yango parole ino raison sur le micro est-ce que pour l'instant
toi ba wera ba jibe ba kofi ba papa oui ba baleka ba keste non il y a eu vraiment une pléiade de musiciens hommes ba sali vraiment côté ya basi ba to ba sali mingi ezaka yona mama chara moi ça c'est vrai si on a tout le lomo ba salle mythique na côté na biro basi mutabeta oka beti Olympia et puis Zénith Maman Bilabel une fois na Bercy mena papa Wemba si te wana to compter te po yote à l'affiche so souci na nga yango na été so ils appellent souci na yo est-ce qu'ata Olympia moko ya maman Bilabel te parce que zo linga po tika dans 7 ans. Merci pour la question à j'ai dit ça na FIFA les plus beaux de la diaspora j'ai dit ça na FIFA abaki bon azo bongisango avant tito comme 8 ans 9 ans na rosalango mais sinon te ezaki pena priorité na ngate mais ils ont obligation parce que ils ont obligation mais c'était pas une priorité hein tellement ngai tellement na beta tellement mingi na basala minene étranger américaine oui à l'époque on a ça qui sont na ba 84 to sala 54 états États-Unis na PC modéré mbote belé 54 états oui États-Unis on a nos très jeunes, on a 23, 24 ans. To beta. Dans la famille Jackson, on dirait. Oui. To beta mingi, to beta. Dans la famille Jackson, to mona, on est qu'on a maman mobile. Paris, na kogende Bruxelles, na mona bango, to solo la masolo. Na koma na bundese, balobi kende na tame, yoko fanana yekese. Aneo, neo tam tame, aneo. Bidi yesa, yo la na nye yo, le tam tam, yo la na nye. Nous c'est la compétence, et chez nous du luxe et de la présence. Wifi au bord, c'est la classe. Ton coin d'Avutuka, tu es à l'aise, pépère. Dans ton cos, mais surtout, c'est tam tam voyage. Aneo. Neo tam tame aneo kumba biso na nzela lola aneo evangelia kwire aneo wifi abore mena lola batuloko biso batutu kaloji tant que na tam tam voyage c'est la classe ça c'est comme Wenge Big Family Neo tam tam il y a pas deux le seul. Kutana ba te belé to beta mingi nazako tchaka te na makambo ya France OK nazako tchaka na makambo ya France te atatile na sali carrière solo nazako tchango kate ngana ko no beta na ba salle moko no beta mingi ba soirée moko privé li konde zoko na poche franchement nazako tchango kate donc ça rappelle biso ka salle les aga ba otoka ya France te ça les a partout dans le monde. Ça les a partout dans le monde. Ça la minene koleka. Parce que quand beta 50 états wana c'est que beti pe na mo ba salle belé. Belé. Et belé pe na salle belé. Ya moi ça priorité na ngati. Siko bon. Otika watana. De quoi tozo kinela ba tourner la biso ya ba Japon ba Canada ba nini. On a programme mingi bazo benganga ata Olympia kaka si bazo benganga na ba da pesi ndeko nanga kapesa bambote belé na Dario José kapesa na Dario Kinongo bazayi ko les jeunes akola na kalabaro benga les jeunes producteurs bazayi ko benga proda trop pour na projet wana mais siko moni ça fait longtemps aussi ba to ya poto ba olinga pena musique ya artiste ya Congo ya Kisasa ya Congo de bakenda raté. Si ça et si ça qui moi feeling. Taba osanga le côté. Ata osanga le côté ba collègue musu bazo kelete zo sala pe lengité. Po yo ser na bango. Ba belo da bilabelo ye. Mais ça ko sala kaka elengité so bazo ko toucher net bandeko na yo. Balobi ke yo za na problème te sala kaka elengité. C'est pour la zone balikamba bolingwango ezala partout na bandeko na so baza na Europe. Il faut ba lukaba changer moi hein. Ezaleli revendication ezana ndenge moko ya koloba ya dialogue. Et ça l'a bien. Il y a violence et ils ont ça dans le côté. Est-ce que servir na nini? Mambiliabel. Ba école musuba ko pile biso na musique. Mambiliabel. Mambiliabel. Depuis na bota ma blague. Non na senga ote.
nayebi te soko kopermettre nga lelo nasengo attaque ya kosenga kaka na profiter na occasion maman Bilabel oza affranchi. Oui. Oyaka na église na ministère des affranchis prophète Emmanuel Dodi. Mais ezana leki no moko pe auta na musique ka ya mokilo aza. Wana Sandrali na ba bote za mwana oleki. Mwana Sandrali na ba bote. So baba na ngati est-ce que ça na ne tomo na kete ne toye ba kombonete. Te Sandrali na bosa na mwana biso ka. Donc mona ke na église nengo ya ka. Si bien sûr to kuta na to pesa na ba bote. Asenga ki prophète alobi ava jakala. Prophète alobaki lokase kunyoso ya vage ngana zana pona ko chambongo. Okosunga leki mwana yote otiaeka na ba projet oza nango atambolaka mwa muke après ozongisi na maboko ya prophète. Yango za problème. Yango za problème soka lingaki azana posa voyager peut routier na liste voyage le plus beau de la diaspora c'est ça na va de solo na ye. Routier na programme voyage, il y a pas de problème. Bon les gens et elle comme nenete. OK. Siko maman Bilabel pona bato koya le 17 parce que oza question nga suka parce que tu as fait ya grand sali au prophète Emmanuel Dodi a bengisi bato yo message nini okopesa na bato par rapport ya ndengo yebi nguya ya prophète Emmanuel Dodi. En tout cas ba franchi nyonso tout ba na Congo nyonso tout nga moko me na bino naza franchi donc na kopesa bino ba bi conseil za kana gratuit koko nozali kabo e pa ya nzambe et pas prophète na biso Emmanuel Dodi nzambe apesa nguya ko raté le 17 décembre na Aqua Flash 14e mairie limitée. 14e mairie limitée na poids lourd. Boya ebeleo nga lipamboli ya suka mbula ya ngwana. Place batu barenyaka na 14e. Place batu barenyaka na 14e mairie. Boya ebele le 17 décembre. Prophète na biso Emmanuel Dodi o nzambe apesa nguya. Mutu na mutu akenozwa nguya na ye ya libiki ya protection en famille ya ba richesse nini. Boya ebele le 17 bozanga teo na lingi bino mingi Merci maman. Merci maman Milia. Avant tomona na église na sport ali boso ya fikini osaka malolaka ya nzambe tikanga kabla malongo manzambe lo mwa Zimbo moko hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci maman, nous sommes arrivés à la fin. Eza esengo na biso ya ko ya roza à kokite. Ah OK, ya ko tana pasha. Opesa maman Bilabel mode. Kota oyamba Sandralina à côté de maman Bilabel. Yaka téléphone. OK, obili. Sandralina ba beauté. Nabi maman ebita na ndako yembela mokili. Nazali na posa maman. Nazali na posa maman bimisanga kwa mama tala mwana ndebe misa emeje. Siko sekana ba tchanga ba kali pona posa na pembe na maman. Yo mona koma na yo posa na pembe ya ba franchi na sala na nzambe pona mona ekike na mokili so maman biabe bimiso te na liso bimiso. Donc mutazala ite yo. Donc grâce à maman déjà tokutana l'année déjà ba et pas prophète na mokili pe tokutana na ba digital ba nanti le collé. Donc là pendant maman mon azali ko rêver bimisanga pour soit bimisanga ngala le camé G30 ngala le camé G30 mais le la maman batanga ba kali mona pour ça peut mener zate on a comment na serre mais c'est bien ils ont malam ouais on a lela maman fort so na yoki ba douceur fort na ba kala ba beauté douceur ezali kisa bulingo yeba sekele na yango pona kokeba solingo basi bakelenga babisu pesa esika ya bonjour on allait là maman fort yume oh tame oh mame Maman, soupacité c'est quoi les secrets maman Bilabel? C'est quoi les secrets de garder toujours moi soupacité wana ya robina bien boé? Secrets za maman. Nous ici la tête. Nous ici la tête. Waouh. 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 Bokende. Tuligi bokende. Bokende
bokende batourne pe bozonga tolingi bokende batourne pe bozonga ti lelo banati banda obina muntu akoma na chevie ya mama Mbiabel aza te oui ti lelo de côté maman ti lelo c'est là soit maman bien oh c'est Sandra Lina et maman Mbiabel de côté Sardalina de côté Sardalina nakoma sœur merci maman Mbiabel devant maman Mbiabel nakoko résister te merci beaucoup na opportunité maman merci maman Mbiabel merci maman pour la temps merci pour maman disposition temps na biso kobi tokomi na suka émission maman Eza question te maintenant bra félicitations. Merci pourquoi beaucoup. L'âge aux alengoza vraiment maman na biso. Mais les gens se posent des questions Bobby. Maman Mbiabel a gardé toujours technicité. Maman Mbiabel toujours souple. Moi c'est créé wana souka na na oba na musique. Moi c'est créé wana ta souka. Nga sala ka sport moi tous les jours. Ozoko la te maman. Sport. Okola na âge. Sport. Na moi relia avec kopona rabiloko. Nga lera ndenge na zana lera fufuté. OK. OK. Na lera mingi biloko apamba. OK. Pona ko éviter libumu. OK. Yango ne secret maman Mbiabel. Na lera biloko apamba. C'est fufu yesa libumu nene. OK. Na bakwanga. OK. Na lera mingi mbisi nyama pété. OK. Donc c'est qui ba balé qui ba bimi lelo o ba souya na sika balanda exemple maman Mbiabel. So ba garder technicité pe technicien soboye. Mais ko li tarte. OK. Collier après 16 heures. MAB. OK. Collier à Souka. 16 heures. OK. Après 16 heures, OK. OK. Merci maman, nous sommes arrivés à la fin. Merci na Mutalikasu. Merci na Ken Piana. Merci na moi na Aidor. Maman, Ozana homme d'affaires mwa munene papa na biso Ogi Kingombe na Lubumbashi. Oui. Asepelaka na musique na makasi. Ya sepelaka na mwa mikolo. Aloba asepela na Kofi, asepela na Yope makasi vraiment. En tout cas, mon frère Ogi Kingombe na pesio bambote. Azana Lubumbashi vraiment donc ndenge zana déjà a soutenir magambo bien. En tout cas, mon frère Luzo Mbata, Sœur Pauline Lumumba, mwana ya héros national na biso za na Suisse. Sœur Pauline Lumumba na pesio bambote. En tout cas, na bossa na pe ko pesa grande sœur Angel Moussoeli Magizembe Mbote te pokuna na Londres ya koma abeta na ko interpréter ne bachana ba koma benge Angel Mbiabel. C'est bien. Donc en tout cas na pesi pe collègue na ora ni Dani Bokombe ba biso belé moi na Mbiabel. Salutation. Salutation Zali pas bato atala biso. Oui na pesi la micro ya aussi maroda aussi ba. Salutation. Donc na pesi salutation na na saboye. Salutation na pesi na nani docteur Jeff Njad il était à don de Dieu. OK. Na pespe ghost ba couleur ba bisous président Emmanuel Elut ya maman Rachel Bambote ba salama. Les grands boss Emmanuel Elut motema maman Rachel Eli Kaleko Élysée na Nairobi na Rami Amis. Na PC Bambote belé. Ah oui. Jeff Njad il était à don de Dieu na sina PC. Mascotte. Hein? Li passa bambongo na Jobour. Li passa bambongo na Jobour. Na yebi ke ndenge na pesi ba salama ranga. Ta musunze mu mbato koyemba yo ezo dépendre kana na yo. Li passa Jili Maswa. Jili Maswa banda la kakinga cadeau na zwaki yango te. Azana Afrique d'ici dans ya jeudi. Akomi na banyongo ebele il faut futa. Oyanga. En tout cas, la pesi batunyo so bambote belé. Oh mon général, Papa Boboto, mon général John Chibangu, bambote belé. En tout cas, place aux alliés vraiment, nzamba batela yo. Thank you, maman. Thank you, maman. Merci beaucoup pour Talibiso Fondation, Passion Compassion, Kevin Bonioli, l'exécutif, Kevin Bonioli. Ah, je m'en dis que ma pata, bambote belé. Na Nairobi, s'il vous plaît. Tout cas, Nairobi, ça a le plaisir. Nairobi. Mombasa, Nakuru, Kisumu, Toyebani, Arambe, Niayo. Lizana Kangoudi. Merci beaucoup. La Kinda. Personne m'a conduit, au monde qui est bien. Ailleurs, il y a
bato oyelaki yango donc makambo ekende bien. Ah bon? Gideline mon conduit. This is London. This is London City.